Une pour les meilleurs. Nico Business Car number 1. Nouvelle Jérusalem. Nico Business les meilleurs. Oui les meilleurs. Oui les meilleurs. Nico Business l'exemple. Oui l'exemple. Oui l'exemple. Il est l'espoir de la jeune. Nouvelle Jérusalem. Nico Business Car. Nalobi boya awawa. Bozala décité. Mituka nyoso. Confort. Garantie assurée. Kilométrage normal. Bamituka yote na prix à bien. En plus, incomparable. Prix abordable. Nouvelle Jérusalem chez Nico Business Car. Tukuna importe miotoka ya kuachana. Kisha ekuna fanya vente na location ya miotoka ya kuachana. Achat sur internet ni tayari. Nico Business Car ekuna uzisha miotoka ya kila namuna. Nico Business Car chez Jean-Jacques Chilumba. Tuko ku numéro 102 Manyema Coin Kimbangu. Nico Business Car ukitafuta ko Twitter igasimu ku 099 701 81 134. Wala 085 34 27 171. Nico Business Car, King of Pickup. Nico Business Car, la rapidité. Nico Business Car, l'excellence. À Kiamungu. La Nouvelle Jérusalem, chez les Nico Business. Tonton, c'est une pas de la magie. Voyons, c'est qui a motoka? Les leaders sentiment nanga déjà ezali à joie parce que balobi on ne pleure pas un héros. Nous honorer mémoire nae parce que hier muto akomisa biso je suis combattant en France. Hier muto akomisa biso tokoma ba combattant. Naza combattant na ke poto na continuer kozala toujours combattant parce que hier muto asala biso. Naza muto aide peste mais naza chiseketiste. Donc na outi France, na outi na Milouz. Nous avons la communauté monnaie kuna Hollande ebele, nous avons 1500 na ville Nazali Milouz, nous avons frontière à Suisse na Allemagne. Nous avons une association à Congolais, je suis congolais, on a un camarade président de la communauté congolaise. Donc naye awa na koma mardi na epona na yaki avant on a mona yamba ebembe ya roi. Comme on dit le roi est mort mais le roi est là. Eloko makanga na papa Tshisekedi eza détermination na ye. Yango nde pezo sala biso ke détermination na biso même balobaki nde même bato baki le peuple d'abord et nous allons vaincre. Donc tosawana. Merci. tozalaka bana mike tokoli tokoye kotanga meme kombo Mobutu te na bandako na classe ifo koyembela Mobutu ezalaki ka monopartisme biso toyebaki ke parti moko ezalaki ka awa impere ye aboti courage atelemeli Mobutu na arme na ye mpona koloba ke il faut multipartisme ekota na mboka oyo courage wana en plus amoni ke komba na ye resir te musée aye abundisi musée mpona ke rétablissement ya état de droit na mboka oyo abundisi Joseph Kabila lelo komba ese donc c'est un héros déjà courage quelque héros aza nani mutu oyo aboti courage oyo bato bakoki kosala te et puis à résister contre la corruption Congo eza na mbongo ebele bato babandaka ka après bapesi ye mbongo atiki komba mais ye
Aujourd'hui, on perd Papa Tshisekedi. Qu'est-ce qu'on peut retenir de cette sommité de la politique congolaise? Le peuple d'abord. Le peuple d'abord. Et la démocratie. S'il faut dire un mot à la jeunesse, que diriez-vous? Il faut suivre l'exemple de son Excellence Papa Tshisekedi. Aimer son pays, aimer son peuple et bâtir ce pays pour que ça devienne un état de droit. Merci. Okay. Ce monsieur? Kenga. Ekokisami. Parce que Tshisekedi Aloba Kiboy, c'est l'UDPS qui va organiser les élections libres et transparentes. Tomona Kibrino Chibala a organisé les élections. Et puis, Moutouazu élection, c'est Félix Tshisekedi de l'UDPS. Bandeko, Kakasoki, Ozana Mato ya Royokate, Ndeko Yokate. Mais Baba Bazana esprit à Tshisekedi, Bayebi, le pourquoi on a Zoloba. Toyoko le la papa, Awa Tozana Bat. Koyela biso ba divergence te nini te toza bana papa moko maman moko yango wana nazosenga na peuple congolais oyo aza na ignorance alongwa na ignorance parce que toyoki mingi na ba télévision oh non à cause de la héros te papa héros elobi nini muta kufelaka peuple Martin Luther King azaki héros ndenge nini est-ce que Martin Luther King azwaki munduki jamais c'est comme ça tozoloba lelo Tshisekedi Aza héros national, Olinga, il est héros national. J'ai dit et je vous remercie. Merci de les voilà. Osez. Bonjour messieurs. Bonjour. Aujourd'hui le corps des Sphinx de l'unité est retour à Kinshasa. Quel sentiment avez-vous? Le sentiment que j'ai personnellement, c'est un événement du siècle. C'est du jamais vu. Celui qui nous a mis aujourd'hui dans la rue, cette liberté que nous avons aujourd'hui, c'est M. Tshisekedi Wamulumba. C'est lui le père de la démocratie. Alors les gens qui disent des bêtises, héros, il n'y a qu'un seul héros dans ce pays, c'est Etienne Tshisekedi Wamulumba. Si nous sommes là aujourd'hui, si nous avons le pouvoir démocratique dans ce Congo, c'est Etienne Tshisekedi Wamulumba. C'est lui l'artiste de la démocratie au Congo. Alors qu'on ne nous raconte pas n'importe quoi. Soyons unis, qu'on aille de l'avant, c'est notre pays, aimer notre pays. Merci. Ok, merci. Savoir que pourrons-nous retenir de ces combats, de ces grands hommes, les Sphinx de l'unité? Il nous a apporté la démocratie. Il faut vaincre la peur. C'est ainsi que nous sommes arrivés là où nous sommes. Vaincre la peur. Et vous avez vaincu la peur. Nous avons vaincu la peur. Et aujourd'hui, nous avons la démocratie. Voilà ce que je retiens d'elle. Aujourd'hui, héros national. Il le mérite 10 fois plus. Merci, docteur. Yosa Batou Babomba pour la liberté d'expression. Ok. Papa Lelo a tiré les bisous, le peuple d'abord. Ok. Réaction à une Yosa à l'expression, le peuple d'abord. Non, Papa Bundaki Makasi pour le peuple. C'était ça, sous-bassement et combat. Il a prôné la démocratie. Yenda la kisibiso, a fongoli biso miso, a pesibiso courage, poto banda koloba, poto banda kofes ba dictature en face. Alors, denga kufi, nga personnellement na lobi a kufi na note, tozaka kana na motema na biso, il est resté immortel. Il est resté immortel, les Sphinx. Papa Azuna ba étape belé, étape nini oyo et markayo na vie. Étape oyo markanga na vie eza na régime ya Kabila. Tango na ba élection ya 2011. Tango papa lansaki mot d'ordre, c'est beau kangelanga garçon wana. Et Kabila avait fui. Il a quitté Kinshasa, il est allé en Mbujimayi. Papa sans armes, sans eloko na maboko, mais il a fait déplacer un président qui était en fonction. Alors courage wana na charisme wana, c'est ce qui m'avait marqué de plus. Papa Edi. Nani. Edi Massoso, je suis dans le comité fédéral et Afrique du Sud. Merci. Ok. Leader maximum qu'on a ezongi, qu'on a bino ba chef coutumier. Actuellement, réaction à par rapport à il y a leader maximum. Soko tali ba chef coutumier nyonsi ya Congo. Bazana kati ya stade. Soki na bimi libanda natala chef moko abenga na kotisa lisusu na kati. Moto akufi pona biso
tobongisi président ba chef coutumier ya monene ya République démocratique du Congo. Yende azalaki leader oyo arezonaki mpona ba chef coutumier ya Congo. D'abord, soko otali bien bao baza na souci ya matanga makasi ba perdre leader c'est biso ba chef coutumier. Po alobaki ke soki azwi présidence ya République eloko ya liboso ya kotala likambo ya coutume. Coutume nde lelo obebisi makambo nyonso ozomona a biloko ezali makambo nyonso ezali tant que droit coutumier est respecté te, c'est pourquoi ozomona mbuka ezobeba. Fo biso ba chef tosangana tovanda tolela président na biso ya ba chef coutumier tokonda na esengo akende kovanda na kimia ba chef bakofela makambo ya mbuka bayamba ye. Après atiki la biso lopemba tutikala kosala makambo mosusu oyo tokoki kobongisa mbuka tukangama na président actuel de la République pour que tosunga ye biso ba chef misale fungwama bilange bima bana basepela crise esila na Congo. Je pense na soki wana chef olobi misale fungwama bilange fungwama lelo mwana na ye aza président de la République. L'émission accomplie pour na bino ba chef coutumier dans des toana matanga bolobi nini biso d'abord boye babino nyonso le peuple congolais mwana oyo akomi président de la République lelo yenda ye ko sauver Congo po biso tokanaki ke Congo e bungate toyebisi bakoko bapesa biso président ko bungisa Congo bakoko na biso bayokele biso balongoli biso na pasi bapesi biso président wa koki pona peuple congolais abunga changement ekota na mboka total pona ba peuple congolais ba mieux retrouver. Chef oza chef ya chefferie nini ya grand chefferie nini utoyeba na micro na biso eza. Merci beaucoup. D'abord parce que poser la question na lingala ngai nazali villageois naza chef coutumier ya territoire de Luiza secteur Kabelekese gouvernement Kalum biso ba chef nyonsi ya Congo tosangani awa tous les 4 espaces tozali na Kinshasa pona kolela président na biso oyo aza leader ya président nyonsi ya République démocratique du Congo. Combo Mulenga Mukwende Jean gouvernement Kalum, c'est-à-dire en bref chef Kalum. Chef Kalum. Voilà. Mbote mwana mboka lelo le leader Maxime kona ye zongi na mboka réaction na nini kozala pona retour ya leader Maxime. Réaction na ngai ezaka ke na tondisa mina esengo mingi po ero balelaka ite ero aza mutu oyo bapesaka ye lokumu aza mutu oyo atiki deja nzela abandaki kiero na ye depuis 1978 tango aloba na Mobutu non à la dictature au peuple congolais. Azwaki courage wana basalaki nyonso bakorosala bakangi ye na bakasho basale nyonso bakorosala lelo grâce na ye tokomi kozwa pouvoir pacifiquement sans armes sans makila bana mboka etanga lelo président na biso Antoine Félix Tshilombo azwi bokonzi pacifiquement bon à cause ya nzela o papa a tracé ngai tant que cadre na INC na tondisa mina esengo po lelo po nanga eza mukolo ya esengo po eza nzela o biso nyonso tokolanda nzela wana tina suka ya kotangisa makila bana mboka te ya kozwa bokonzi pacifiquement bon na tondisa vraiment na esengo mingi mwana mboka pola lelo kombo mwana mboka Pichuma Lokolo cadre ya INC. Merci beaucoup. Merci mwana mboka na sepeli mingi. balingami kati na molongo mobimba radio na bino esili koya pote ya solo bosungama na molimo pe na bomoto bolanda radio Shilo News mikolo miso 24 heures sur 24 7 jours sur 7 téléchargez application na yo na Google Play Store Radio Shilo News
kota na site internet www.gilonews.com pe niata esika bakomi radio to pe na logo ya radio okokota na kati na radio pe okoyoka radio nini okoki pe asolo kozwa contact na radio na 00 32 466 247 112 benga tuna motuna landa radio okozwa piano pe ba solution na mituna na yo nyonso nzambe apambola nyonso national batu batomboki batakabila batomboki lelo oyo nana aza hero national koleka ye mutayeli nana alakisi biso lelo ke tolobaka boye nana alobi ke otina ti nkwata sukulumbe ozoyoka oyo papa oyo aza na yango me papa azalaki démocrate na makila boyebi ntango bayibi biso na kabila na 2011 tokei na bapoto mpona tosenga recomptage ya bavote tozwa mpe imperium ntango tozongi élection esalamaki biso bavwemba tozwaka kaka moyen kotriche eza te tokepa na ye toyi bon sikoyo tosala ndenge nini alobi ngai nalobeli bandeko na bino bazalaki awa ya udps bavote bino mpona ngai na kombo na ngai bokende te me bino lokola boza baprésident baparti na bino bokende na babiro politike na bino soki bakoloba nini bosalela yango. C'est ça Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Tokotaki parlement te. Est-ce que tokabwanaki? Jamais. Tito eko sala makasi. Ba makambo ya Genval, makambo ya Ibiza, boyebi yango. Makambo ya Venise. Tango bakabiliste bazolinga bakende basangana na UDPS. Toyeko sala réunion moko na Bruxelles. Na Moïse Katumbi. Tolobi photo que noko bomelo kongo. Tobomaki eloko yango te. Tozwaki Genval te. Ti papa akufi na maboka banani. Ya biso. Mais yango na tozoloba sikoyo. Ya solo papa Etienne Tshisekedi. Tokokunda yo lobi. Okozala na ndako no ya suka. Mais biso toza kosenga na président Félix Tshisekedi. Atila biso ba kombo ya ba 425 fausses communes oyo baza na maluku ba famille na bango pe ba sepela. Papa Etienne Tshisekedi à l'équipe a été libérée pour la liberté d'expression et la démocratie. Étape ni oyo marqué Tango na 1992 première fois UDPS na poto ba sololana MPR pour nazaki président MPR Jeune Afrique bengisi biso ngana ndeko moko akufa kondo André Muninga topesa na mbote na Champs-Élysées tobandaki lisolo wana atuni vwemba wana nani Babité, c'est un garçon qui parle bien. Abisi na yoka ki etangu ngunza Carlibon akangaki Senes alobaki fongunza fongolango parce que zalaki volonté populaire ya mboka. Abisi c'est un brave. Wana ya liboso. Yami balé na 2009 boyebi. Papa Tshisekedi abimaki ya maladie mourant. Nana kenda kotale na poto. Voimba. Nakali bomona ki ba photo yango etambola ki monde entier. Tomona yango. Nakenda ko peseka message moko. Papa, peuple azozila yo ozala candidat président de la République. Lokola zalaki na respect nanga mingi. Abani masolo. Mama Marthe kuta yeko kata. Papa Voimba, mutu mususu azate. Habité maman. Ngala ko bimisa nanga 100 personnes. Mais papa bimisaka des milliers. Thomas na ye ezali fo mboka kende liboso avant même kuta kufa. Président a sepelaki nango quelque temps zongaki te azalaki candidat te so Kabila yibaka biso mbele toza wapi makambo esalami lelo mais fallait kozila mwana na ye président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akoma président de la République mbula misatu po papa kinovana na kimia jamais na kikongo tolobaka ngo konsoki mitangwani et faisant aussi sur la RTNC. Ok, Tomout.
lelo quand il y a leader maximum de retour na mabele ya bakoko na ye réaction na yo nini ekozala mpona retour non tosepeli koyamba ye toyebi abondi mingi mpona démocratie ya mboka na biso awa lelo na ye mpona représente docteur Denis Mukwege nakanisi boyebi ye malamu naza représentant na ye kotika gemme de fleur na ye mpona honneur ya président Félix Tshisekedi. Le président Tshisekedi tozolela ye heureusement soki tolobi to retenir quelque chose na combat na ye parce que yo kozana docteur Denis Mukwege le prix Nobel de la paix. C'est exact, oui. Ye pe asali mwa mingi na mbongo oyo na papa Tshisekedi. Est-ce parallélisme ni tokosala? Non, nakoloba bango nyonso priorité na bango na baslogan na bango eza d'abord le peuple eza la docteur Mukwege ndenge azobunda na bafam violé kuna eza mpona intérêt ya peuple. Il en est même mpona président Tshisekedi baintérêt na yo nyonso eza focalisé mpona bien-être ya peuple. Mais il en est même pour le docteur Denis Mukwege. Bon, merci. Merci beaucoup. Un message à la jeunesse. La matanga na papa la biso le peuple d'abord, Tolé la papa, tu papa la biso, tu n'as pas tout à dire, Tolé la papa. Le peuple d'abord, papa ne m'a pas le peuple d'abord. Papa, vous avez monté malam, pas dans la souci à Bana et Congo central. Yomba, basala biso biso bakini ye azala na peuple yaki na peuple te tozala yeye ebele balonga quartier ebele balonga quartier bakimi biso tozala papa na aéroport toye tokomi 51 ba 2 heures tokomi tema na biso oyo papa na biso espoir de maintenant espoir jeunesse yango oyo bachaîne biso oyo topesi papa basala biso tozwa misala tovanda le peuple chikicha mingi babakisa ete papa yoyo d'abord social oyebaki te moto papa Tshisekedi ayebaki na motema wa mulumba o papa ayebaki ye wana motema o papa tawa liboso honorable o papa honorable Kabuya honorable Les peuples d'abord va proposer bonheur au monde entier à l'obinga na kufa pauvre kasi pauvre na ngai ezala sauver yango wana na lelo Zambe alala kate mais tozole la moué mais ya solo me moué akufite pour atikili biso héritage. L'héritage munene c'est d'abord la démocratie, ensuite Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, le président de la République où il a battu tout le monde dans l'élection le 30 décembre 2018. Yango wana lelo tozali bakanisaki ke mwana mboka ebembe kokundama na mboka na yete mais lelo ebembe mwana mboka ezali na kati ya mboka na bango ekokundama na mboka na bango yango wana. Oui. Bonjour papa. Bonjour. Moi, un témoignage par rapport à l'Iwa et Kondo Etienne Tshisekedi. Le témoignage, le plus grand témoignage est qu'il faut considérer Tshisekedi comme un baobab national. Il a beaucoup travaillé pour ce pays, pour obtenir la démocratie et les droits de l'homme.
Donc, ce sont de grands souvenirs que nous avons en sa faveur. Merci. De la loyauté, de la fidélité pour son pays et pour son peuple. Voilà ce que je peux dire. Etienne Tshisekedi a laissé sa famille politique qui va continuer sa lutte. Que pourriez-vous dire un message à sa famille politique? Tenez bon et vous vaincrez. Voilà. Etienne Tshisekedi est héros national, les autres sont pour, les autres sont contre. Ceux qui sont contre ne savent pas ce qu'ils disent. Voilà. Oui, les Lopeza, Toyoko Kunda, Oazalongo, héros national, Kondo Etienne Tshisekedi, après 2 ans, Wakaki Namboka, Kotoko Kolobanini, l'enterrement Mokolani. Bon, tout d'abord, Toyoko, rendre des hommages, pas en tant que cadre parti politique, en cas de Congolais, le Kola Bisso, en tout cas, nous devons tout sorte à mérite, c'est un hommage au Seigneur pour nous. Toi-même, je ne sais pas pasteur, mais tu es quand même au courant de la dernière hommage. Avant la maïbatali héros national, batuming bazali kobo yango babi kono Tshisekedi aza héros te na wana kokolo bali. En tout cas, pour un héros national parce que héros national dans la Bible. Justement, un héros le quoi David, ils ont combattu pour la nation. David liboso la Goliath abundé pour na yemokote, mabundé pour la nation à Israël. Donc on Kondo et Tshisekedi abundi pour na Congolais surtout, abundi pour l'intérêt na yemokote. D'ailleurs, ce qu'elle vit naé socialement azana babilo que belé ma capacité atri banda que belé tel au mokote, tu vois que moi en tout cas avec modestement na mokili oyo, maluka bien-être la population. Et en tout cas abongi azala héros national. Ils ont manœuvre été, ils ont solo pour lutte naé, to moni on peut to biquer on to vivre. Merci. Mbote ndeko journaliste. Oyebi toza ba africain. D'abord héros balelaka ete. Ezali esengo ya ezali mokolo ya feti pona biso ba congolais parce que okomona ndeko Etienne Tshisekedi wa Mulumba kombo na eyo asali bitumba ya bundi soki biso lelo tozui courage ya kolobela politique ezali grâce na ye. Il nous a donné une force o emoka bana koloba banissons la paix bolongo la bobangi abundisi ndeko Mobutu abundisi ndeko Kabila le père abundisi Joseph Kabila si lelo mwana na ye ayeko koma président de la République ezali esengo makasi pona biso ba Kinois d'abord en particulier et en général les Congolais tozan esengo ya journée ya lelo. Je retiens chez M. Tshisekedi le courage, bannissons la paix, la constance, avec Moutou, avec droit, avec la droiture. Vraiment, exemple, Bissognon Sotozi, il y a papa Etienne Tshisekedi. Tous les opposants, tous les gens de la majorité, aux à la pouvoir, aux à l'opposition, Bangonio Sobazaki toujours dans l'idéologie Etienne Tshisekedi ou Mulumba. Est-ce que le peuple du Héros national a posé problème? Non, cet homme-là mérite. Tshisekedi a bundito. Parce que l'héros national, il faut à Mandoki. Le quoi, Mouzenda Kota Kabengani Mobutu. Héros national, Ezali Moutou Oyope, Asali Makambu ya Malamu. Tshisekedi soki lelo tozoloba la démocratie c'est grâce à Etienne Tshisekedi wa Mulumba ezali yenda topesi ye kombo le père de la billet, $2500, Naya Pofo, un disciple bien accompli, on ne peut pas enterrer son maître sans que lui ne soit là. C'est insupportable, inacceptable. Yangoana, Nayaki, Kouta, Osakapo, n'a récupéré pouvoir. Sika Omokonzi a pe manakimia bisoto continuer na pouvoir na poto rebâtir Congo ya Sika. Et puis talakaka, on a un système de déboulonnage mikolo yo, to déboulonner na kimia nyonso. Yango makambo ba dictature, ba makambo ya ba gaz lacrymogène,
bamakambo ya soki ndenge nini esekweya nango mpo mokonzi oyo aza awa azali mokonzi ya peuple bokonzi ezongela population donc lelo les super 38 ans presque eza awa te et 37 ans 38 ans de lutte oyo tobundaki eyaki te mpo tokoba na bameme système wana eyali mpo makambo ya sika ebanda donc lelo en tout cas eza nango mokolo esengo non comments mbala liboso na vi na nga na mboka oyo banda na botama nazokende kozwa ebembe ebembe wana moto akufa ya 2 ans et demi bakokaka kunda ngo te or mabele sanza kaka mutu moko na mokili oyo moto oyo mabele eboya eza kaka nkolo yesu mais imaginez que Etienne Tshisekedi wa Mulumba le super héros national akufi un homme prophète politique ya Congo mais mabele boye pendant 2 ans et demi donc ça veut dire que lelo oyoyo mabele zo yambaye et Congo ebotami Congo ya sika tokenda aéroport ndeko na ngai balobaki kore koya na 8 heures banda tongo batu bakendeki aéroport échanger 14 heures échanger soki ndenge nini donc talaraka wana yali makamona ntomona te nzela batu batondani bazozela kore banda tongo tipoko voilà. Nimbangira disangukai mwanyi kubanga ni kwa mungo toko ni loba kasanda lo mwela mukumba ni kangulungu bana bachi bangu mpaswa lenda ba mukumba mba unyila chon cha china na nchakwela lubula bangenda bendenda musheng ta wakusakala buli myangi shabantu lenda mwayi kugala la kukamwanga muzi uyabilo mukamwanga te ta tungonyenda ngebanga neba ta wakusengela labantu ashi sekeli mulemula wakafyondu kena ditoba dia kwenda mwaba jenda ditoba makaya kujunda dia kuvimpiana wakwambunda chilumbe mudi wa musetantiana bigereka lunda wabali mani munanga mvula muloka wakateta kumayi mulombo akenje munda munyi kwenda kwa mulomba ngutanga na mwele lokwa muchobola mwaka bembo antambwa sekeli nyingenda ngebanga neba ta nyimbwelele sango ngai kunzu buyama yeba kumyasa bilenga uyugera kumanzozi kwa chanyo abalenga manje washima ni mwena ntanda tangwa ka muno shima milaba manje binsonje kumba kwenga la mwezi kwen mafinga zubunika zari mulembwa mingu umunyadi umali bambala nayi muteta ngwadi la musonga ta muje nenda mwamba nenda ngai kuchibata kwangu la wamugenje kujisela jiri jasa mwe bumuntu tangwa ka lishima munda munyi hila butu kwa ka fende kanyengu mulumwa mwaka lemba mbena senga kabaya kabachu wegena mwabe wanyi mwenu mumpo chakama muli mugasa mbena mulumba bukwata nshingo mbwela makaya moshi mukaba mukwata bya munda munyenga mukaba kutoka bya munda kuweka nzolu wandela wadi mino lwaku sikingu dimba kafikisha bena munda kwigalika lambayi watata mbaya wanani kalambayi wa mwantomba mwambula mulo mushega buya mulaji wa kibangu kingu dimba kafikisha bena munda bana banana kabondo imai kabena kumbelwe kwa kwigali jama ndajaka zemba jaka tobukanyana ya chikavu janja atabuzangu lwaku suma buzangu wa mukatanda kauya wa mukatabu jana wa kwambunda chilom kalunda wabadi mane munanga vula muloka baka teta kumai kwigali wa muchilengi chabuli kimisanyi tawa kumbunga kwa chikala chibangu kwenu kuvuma domu kasa kabemba mukasa mado kutamba kabemba kulom mbidi ya baka nyaka adminton tabu kwata shiumbwela makaya moshi mukaba mukwata bya munda munyenga mukaba kutuka bya munda kuweka nzolu wandela wadi minu kwikadi wakumiku na ibidi ya jasa tatu weto wabegwa lufula Tshisekedi kwa kwamba chingani jitunga lufula Tshisekedi jitunga dijima jidini kanyenga mema udu wakula nebewu njini kanyenga kabunyi bwanu njimulala hambelu matukwasatu wakufika mwabewu utuilanga na nungwewu kinji sanga tonga nyinga bwalo tuli bajimisha muntu vuwa kuile jitonga jetu ja Kongo kibwalo kanyi mufika mwabewu binyi mbebi kichiluba cha kwetu kimwakulu wa kubati sekeji nangu hanyi ngenda ngimba nungwewu njingenda ngeba mustoko wa bati sekeji bantu badi bumvo chiluba badi bumvo ni binyi mbebi kikutendekena kikujila kwetu badi bamba ni kujila kwa mukulumpa ngukunza mezi kibwalo kai kwetu kibadi vubela kasala
bari wakwela kasala nungu muntu ni alimeta kubianza kutonzo mumujilo bari wakwela kasala muntu ni mwela wangata mwela ukuta banga bayela kasala muntu ni mwishu wangata mwishu shebe ya muntu mune kasala katika jula maji katika fila majia katika vuluisha muntu chivo muntu au malo muntu wenza mukasala kimutu ditwambilanga na bulelela kimushindu tutulejanga na ngijilu wako yetu kubaluba papa bako bantu batilambani Tshisekedi kena ni mshitu wa kukala euro national to kwa kama bishi mema nyingambani Tshisekedi kimwina kiruku mbana bwere national bolo accord wale 31 décembre nguvumu musinye Tshisekedi kivumu musinye bwanyi kabila achina accord wao kibolo kai badi bamba badi bakula byakula kula badi bamba l'homme de valeur est toujours critiqué yeye ka yimu critiquer to kena bakula ni valeur to enda ni critiquer ho ham Moi, je crois qu'il mérite le titre de héros national. Il a combattu pour la démocratie et l'alternance dans ce pays. Il a subi des répressions de la dictature, il a tourné du emprisonnement, il a été gardé à résidence surveillée. Il mérite amplement ce titre. En tout cas, je n'ai pas vraiment fréquenté personnellement écart d'âge et je n'étais pas de son parti politique à pouvoir parler. Mais on sait, en tout cas dans l'histoire, qu'il est parmi ceux qui ont fait face à la dictature et qui ont continué à avoir un franc-parler, quels que soient les régimes. Donc c'est quelqu'un de constant et de